mbote na bandeko balandi ya RTVA bisika nyonso tokoti na kati ya bandako topesi bino mbote mingi et comme ngonga ya femme féminin ezali magazine de la femme oyo ezali pe présenté par les femmes pour les familles pour être tous à la mabota ya kimia. Alors lelo lisusu nzamba pesi biso makoki pour être toya awa toya ce qui nazanga mokote tozali na mama afo na kotika ye apesa bino mbote na sima nango de toko solo la masolo na biso ya lelo. Mama afo, bonsoir. Bonsoir Maman Louvé. Mbote bandako na biso na RTVA mbote mingi na mabota na bino poko malamu to yelo na poko lelo tuzalo Maman Louvé bite zali émission ya femme féminine mwasi na bo mwasi nzamba pambola bolo mingi na bandako na bino. Amen, amen Mama Fo nzamba pambola o makasi na ko disposer tango na yo pete oya ko sala émission na biso elongo awa. Tout le monde était vraiment associé à Mabota, surtout dans le temps de confinement, c'est-à-dire que baza pédia kobimate. Donc moi si na mobile, papa na maman baza kakalanda ku oya l'équipe yangwana tolingi vraiment était tout solo la pour la fois passée. Tout si ça qui basolo na biso penza malamu te, bande kopé ba benga ki ba réclama ki ba bien te maman alobaki mais asisa ki makanisi na été s'il vous plaît. Okoki ko bandela te po te papa alobaki ete batuna mama ba secret na ye oyo salete avant de sa pasteur baruti kimia pasteur baruti sa musala na ye kitoko parce que le loto yebi ete ba serviteur mingi ba serviteur de Dieu mingi baza na kati na ba pasi penza surtout na mabala na bango basi baza ko tia bango à l'est car ba serviteur de Dieu te na bana na nzambe mususu baza penza à l'aise na kati na mabala na bango te tolobite ke mibali ya mabe bazate bazali mais le ko les ali émission femme féminin tokolobaka mingi surtout sur moi si atako tokoloba mukeli koloba mobali mais tokoloba mingi likolo na moi c'est comment est-ce que moi ça ko se comporter et surtout que numéro 1 na biso pasteur na biso alobito tout na mama ba secret. C'est que aboni ka vandi bien za na posa ke basi mususu pe bazala lokola mama afo po ete bakoka kotia mibali na bango à l'aise boye bibino nyonso bolandaka ba mate ya pasteur baruti alobaka nalala ka matoi polele na la ka bien na la mukaka bien mama afo s'il vous plaît en tout cas logola bagan to lingi vraiment olongola bagan. Être l'épouse d'un homme heureux. Le pasteur Barouti est un homme heureux. Il y a un secret. Parce que mon toit, je sais que azala heureux, ezali moi si naie. To lingi ke to zwa secret wada pour te basi mususu pe bazwa yango bakoka ko rendre mibali na bango heureux. Mama fo malobeze pa inayo na kotuna mutuna liboso olobaki ete eloko ya mingi ebomaka mabala to esalaka ete boyoka niezala na mabala te mama falobaki ete na tango mobala azo reprocher yo na tango mobala aza asiliki peut-être chaussette na ezomona na te peut-être olambaki bien te peut-être au chelema ya kosukola te ba raison eza ebele mama fo yo mwasi comportement na yo ekozala ndenge nini mama fa lobelaki biso yango metolingi ye moko pe lobango lisusu pe acha ba mungwa ba pilipili ba mwa matungulu mwa ba ai po ete ba mama bofungola matoi bocha ba crédit po ete botuna mituna na bino lelo toza vraiment na disposition na bino po ete bozala basi ya mibali bazana esengo mama fo malobeze pa na yo mama levi na passion merci vraiment basi ya mibali bazali esengo ezali basi oyo batosaka mibali na bango na makambo nyonso tu ata mobali aza mabe so mwasi azotosa ye epa mosu akotémoigne mwasi nanga aza mwasi mwasi anga ata nasali boye arépondanga boye te ayebi te mwasi wana ali te mwasi arandaka mobali na ye eri na kati na libota na bango mama olevo tulinga olobi ete soki mobali abanili koreproche na likambo osali bala mingi tozalaka so mbala azoreproche biso bana biso bazalaka mingi otomboki okozala oza na raison na yo papa atomboki ta mosusu atikaki olambelaki biloko malamu te ta mosusu exemple biloko mungu elekaki
atomuki na sina lembi na kola ko bla ko lebelo ka modelo te ko lambla nglo ndenge ni mama e yano liboso seka papa non pardon mobile nanga limbi sanga lobi na kubongisa na wala masubulo ko ndenge bote mama pardon ikisa mbali motema ata to munyo so senge pardon mama lobi uta mbali ko kita vraiment uta mbali ko kita amati ton yoko senge pardon o mikiti so bito mobile nanga limbi sanga ifana lambelo bloko ezala mungu elekate la legisi mungu ezala ka moto attention yo linga no mungu amunyi ko futa meme la legisi mafuta mbalo ko ya na ko suma futa bote mamozu big na fei na lambaki biloko elekaki mungu mafuta lekambi mobile nanga linga bote komi yango ya mama komuna kai mobile nanga alinga ka biso basse bakate mo sinzo mobile na loko na alinga tango za babanda mama luvi bobeta kama solote oui ngana linga bo ngana na koleke pona biso ninga kola mingi pondu na kola musume mingi Thomson na kutumba linga nga Thomson okalinga te ngana kola ngana bisa maitra bisa bana kisame linga mingi Thomson so Thomson azane bien mais wa kola na ba intérieur balinga mingi bambisa mai munini muso misaba na bisa mai te sala mbano ndenge ya linga mama luvi ndengo na ndio kolonga. Vraiment, tout ça qu'on malembe parce que les lopenza na confinement oyo tolingi ete tango soki confinement ko sila mukoni ni to yebite alors na sima confinement to mona penza mabala pedie bongi penza s'il vous plaît mabala ekufate ko soane zalate mama lobi ata mobala zo reprocher yo ezala soit na likambo ko lamba de yango lobi mingi fanda dans calme fadra sui yoka makambo mobala za koloba na yo senga pardon nga nazana ngai chaku ya mama fo senga pardon papa alimbisa ngai zwa biki na papier koma yango poete mutu so azo koma eloko akobosa na yango te poete kimia ezala na kati ya ndako mobile doit être nesem wana likambo liboso mama likambo mibale ezali tango mobile elamba ya kolata ezate bilamba nyonso eza salite atako bama eza pasi ba sous-vêtement ya mobile nyonso eza salite atako pasi ya mai ezali mai peut-être ya mobile ko sukolata elongi apamba toko brosser munoko batala na kati ya ndako atali tanga mai ezate mama fo malobeze pa na yo. Ah, maman Lufi. Moi, voilà, ça que l'on le bosso tout soigner na katandako, et ça mobile. Quoi, ça li chef na katandako. Mai balu ka li bosso même ya ko procès monoko et ça ya papa. Babomba kata na boite papa sukura kami na tongo. Na poko maman Luki maman bombi mai na yo. Oza maman tu no chaka mai. Ba yite na po na tokende ko to ramai quelque part. Donc comme na poko bokena bana so posa na bana te o pousse ti ba biso na kati ya pousse ko uzoma na yo o bombi po na réserve po na mbaye no na tongo moi katini no fini kuna ngoiza o bala saka na kati na ye moko ya kosukola lokola ba mikolo pe passe ça na mai ba msu bazana ba douche mais mai bi makate ba moko sala mai mi siko ya kosomba mais ba ya papa fo ezala ka pembedi na douche na ndako no chama ya papa réserve ya kosukola o ya kosuya mo bidon na ya kosukola monoko pe fo ezala ma ya papa ko kozanga na tongo te ba malvi ah ezanga ya za chef aza mokonzi est-ce que son papa maman ça na bureau est-ce que ba dossier ya chef na bureau yo kozanga sango mais ko longa musala akulonga musala bien papa ça le premier mutu aliboso na kati na ndako ya kolukele mai vraiment mai ya ko brosser monoko mai ya kosukola mai ya kosalela eti mai ya kolamela to fufu boso fo ezala papa po yaza mutu na kati na ndako papa fo c'est vraiment levé yo ki pa ombali te ombali mo kataka brosse na mo tsaka mai na kopo na brosse mo noko ombala to ko mai na kati ne mo te mama batela ebonga na yo batela ebonga na yo mama fo merci mingi na likambo yo lobi na lingina to na yo lisusu ya na ngai bino boza bayana biso bokotaki mabala avant biso ce qui ozo servir mobile na yo est-ce que za moumbu mobile pona memele kopo amai na pesa ye na libanda na komi moumbu na ye amoneli ngai te malvi balbi moi ça zali bosungi ya mobile na makambu nyonso okosunga mama luvi na kolia na ye na kolata na ye na nyonso mole muso peta kombali maiti po mbala kisa motema meme mbano mai babeza mama luvi
on se peut maman on se met le mai et puis ça on va le plaisir moi c'est nanga so nanga tia même comme kolo apisa ngama maman obalani kaka siko uzaba jeune puis on va no mai te ya vane di bandabi chérie la ngamai chérie na sana na zo ya nango oli le malo pesi et c'est sekomi et puis ça retourne ma solo on va peut no pesi mais bon beta ma solo yo bona kaka tete yo moko zo mai te eza musala ya mwasi eza musala ya mwasi donc ce ko sala na mobile na yo bongo de ko mwasi oza moumbu te pe amoneli yo te mama likamuso ezali awa biso bana basi ya mikolo oyo to sukola ba sous-vêtement ya mibali na biso te aza mukolo kada ke do sukolela ye sous-vêtement penza lera ke ko sukola wana asukola ka sous-vêtement na douche abimi nango kaka datandi na ngai est-ce que ça m'a bien maman devora ko sana libala pamba dès le début ko tikata libala maman levé devora nos alite bilamba ozo devora mba nos ali kolia na ye kolata na bilamba na ye maman kolata mba na yo etali yo moko mwasi yo mobile na yo la tonga ko sukola sukola toilette douche sukola kalaso sur vêtement yemoko jamais et ko sala maté eza mabe o asala ka ngobongo atika moi ça sukola sur vêtement mobile na ye mikolo nyos vraiment il faut changer sur vêtement tous les jours nous yo changer a changer tous les jours le kola ngai oh là là donc na sengle ngapeka na sukola tous les jours alati sengle lelo a changé la tongo là on a tongo le single na sous-vêtement a changé mususu oh wa to kwa na sous-vêtement na to ka pena single akola lango akola tango sur l'hôpital atasa lango a 3 alati lelo longoli na tongo no sukoli yango taina singa soke sika oki o repasser yango ubompo na lobi okuna ba repasser lisusu mama oui parce que tu m'as repasser kango ba repasser lisusu nga kasi akana longoli kala singa na gumbi kana na cheka kuna soki aza posa kolata alati na ekaka est-ce que quand il faut pas luker na ekaka comme ça va passer sous-vêtement au bain na yo o rombala ta sous-vêtement ça va passer ko kango te mama lu bo bala ni kaka siko o koti libala yeba te devoir so pa mama bana de le début libala bana kota libala au moins ngo pasité le bayo kota ki o salela ngote o kumusuko ko sokati na yo banda na bandeli okota libala banda bana bisa so sala kangote banda ko sala mosiko o bali ba ala sukura sous-vêtement ye mokote so bana kango sukura sous-vêtement ye moko ezaka suspect poza devoir à moi c'est poza devoir à moi c'est ko sukura sous-vêtement sukura single na chaussette na ye bilambele nyoso tout oh wana peza tozana nukara na premier point tozana biso pe pressé te po tozana posa penza ekota penza na matoyi être l'épouse d'un homme heureux est-ce que mobali na yo akoko loba na batuke ngai na za mobali na esengo na bala penza ngai na bala mama tokei reproche kaka wana tolobi reproche ya biloko kolia tolobi reproche ya bilamba ya mobali tolobi reproche ya peut-être que tiela mbali mai na kopo po etani ka munoko situ na balopango toza ebele peut-être toza na douche na chambre te bao baza na douche oko préparer kaka n'est-ce pas maman le boza ozo futa ya lopango oza ba to 3 boko taka douche moko toilette moko oti mobile nanga sipani ko sukola na ko préparer douche déjà avant na sukoli douche mobile douche na sukoli ngo bien na mimi katina mobile nanga mai soka bano kina mimi po na ko tingo na simaka le rota tiki ngana ya sima dai papa na sina na tilo mai tozo kenzela mo na tile mai na tisa ba chimbala moko azo sukola ngana zelewa so asisi na mimi katini na mimi na zonge na ngo na sima so pa mlandika na ngumba na ngamo kongo asa mobile nanga na ko pe ko sukola ma beza wa ti vraiment OK mabeza te boyoki toza pe na temps confinement nika yata mukongo kata manzaka kata manzaka être l'épouse d'un homme longo le certaine matoyi yo kanano asa mobile na yo mama manzaka pe mibali ebele pe manzaka bakata bango akote ça c'est vrai ils tobola ba chaussette et tobola ba chaussette manzaka bana mibali ekolaka noki toza na tango ya confinement tala nanu manzaka ya mobile na yo na makolo za ndenge nini po ete okata yango
mususu tellement kalataka ba chaussures fermées moi misapia suka kuna bimisaka moi biloko moko apembe o soigner yepe citron ezali maman le bakotie moi to moi shampoing maman o likambo to beta on a c'est maman mi bal balingaka pembo soti moi bassin moko boy oti moi mai tiède okamati to citron ka to tina kati ya mai wana papa ti makolo avant si makolo wana yo la oti makolo avant sabo yo boni ko suka makolo wana ozo suka mama yo na foza la moitié utali manzaka na okati utali boza bobeta masolo papa kisa motema te akokiti sa akisa motema kuma na pio bomeka lolelo bameka na lolelo lobi na pino to lobi moko na moko aluka bassin mwa muke atika mwa mai atie kati na bassin wana papa siko ya papa pele bon basi baboya kada bango papa boya pona ni mama mama pesa nga tolinga pena mekana papa boya pona nini nana sikolo makolo mama le vieux omoni na babida este côté este soit mutu basikola ke makolo oui mama le vieux ya baswahili pe ba arabe bayambaka bapa ya bongo bosiko mobai na loka sana ndako okosala yango te okosala te de okisamba no motema wona bozobeta ti makolo bona mama ya moitié no maluvi bozobeta masolo mai ondanga yeza na mwa citron na kati sopo za na mwa nini shampoing oti na kati wana soki shampoing to ti mwa citron avance makolo mai tié no ti woni ko nika ko nyololo makolo wana yo voni mapembe nyololo makolo na ti woni kati manzaka tango soko sokolango opongoso mama na esui hôtel makolongo bo hôtel tu kati soko se lembi pona kati manzaka ezala papa sisusuté papa ko sepelate ako sepela aba mama likambo zula mosi na uzula mabite no kwa kionde mama pesa biso tu conseil na télévision vraiment ako sepela o sale pas semaine mususu hôtel su makolo o sata des semaines leki o contrebande makolo papa ko kitamutema akolala na kimia olamba na kimia vraiment papa akolala na kimia akolamuka na kimia yango nde tozoluka être l'épouse d'un homme heureux. Donc mobile na yo ata ça na mbongo na poche te asa na kane sero ebi que j'ai une femme qui va me comprendre quand on a expliqué que chérie na za na mbongo le lot eh papa quand tu sabote bana yo te tika na ligi oyoka mutu pasité être l'épouse d'une femme d'un homme heureux de yango de tozolo bela langage ya bana basi langage yango pe ça fait partie o ekimisaka mibali badako mama bakolo bakaka o pasteur alobaka basi ya makolo mike mais réponse ozo pesa na mobile na yo modèle ozo senga mobile na yo eza commandement o to ezali obligatoire mama basenga kape nande boto bakandi ya kosenga te yango mibali na biso pesa biso biloko ati bana na biso basi kosenga pe baye bakandenge kosenga mobile loko osoye okifumbana très bien osala ke malo mama luvi oswane bien nyoso kitoko mbona keneke musala mama luvi avant que musala na tongo wana oso préparer tout na tongo azo kene musala obongisa ki sengre na ye obongisa sufotima na ye obongisa sosete na obongisa sosete na ye na tongo tilemba ya kosukola asukola azongi opese sous-vêtement opese sengre opese sosete mobala osepelate chemise ya kolonda oso bongisa leke bandakala o repasser na pantalon na ye opese mbana obongisa école olu papa olinga komela tina tongo ti yangoyo mombala meliti bon tango kene musala na tongo tango kene musala akene na kimete tango zonga na poko aboepe akuti déjà biloko déjà na mesa mais yo mbana ya 17h na biloko belité biloko bela toujours à 18h bona siko mama papa ko sepela soki akomi déjà yambie bien aller sili on peut tenir basolo kitoko bo tanga kene na chambre lo mama bo na chambre boy mama lo bi de chérie nga mkolo asuna li papa te chérie soko zimbongo osombela nga li papa vraiment est-ce que papa ko silika akosilika te so sengi de bite nazape siko na li papa te so singo pe nazape mwana moto bana li papa na ko tambo se 4 ans kipanga wala ko senga te wala za ko tumbuka uza ko silika numéro la biso d'appel yango ezali affiché na ce écran obenga biso na 09 98 18 91 71 des numéros na biso d'appel tokoyamba bino pe mama akopesa bino réponse être l'épouse d'un homme heureux être l'épouse d'un homme heureux donc mobile na yo akumisa yo si balobi yango na proverbe 31
que moi mobile na za ko kumisa ye bisika nyos que ngai na zakala mwasi benga biso na 09 98 18 91 71 mama Falobi da tango za ko senga il faut ko yeba ko senga na respect pe na limia mia nyonso basenga na libanda te pe na libanda te mbala sana ndako to na mimi na chambre meza kitoko mingi na chambre zaka très bien au vent de calme papa na sana lipapa te sombela nga lipapa chéri lipapa na zotambo nango se katani vraiment soko zimbo ko sombela nga lipapa voilà moi sana na ko sombela vraiment mais yo zo somba osenga ya kosilika ya kotumbuka eza malamu te vraiment. Ok. Kosenga ya kosilika te, kosenga ya kotomboka te, senga de manière que mobile na yo azala compréhensif akoka ko accorder yo eloko zali kosenga to yamba ndeko na biso za ko benga akei to yamba ndeko na biso. Allô? Oui, bonsoir. Oui, merci, bonsoir. Bonsoir. Oui, et là, Georges Nabengi, à partir de Commune à Kalam. Oui. Donc, on a fait une émission à Bino. Vraiment, c'est pour ça que chaque jour, Nicolas Bilé, ils ont l'anda. Tout est la macade, vraiment. Parce que nous sommes mal à l'aise, vraiment, à Banda Kunabiso. Maman Zoyo. Vraiment, Zamba Pambola Bino. Amen. Baza mal à l'aise à Banda Kunabango. C'est un message. Zamba Pambola Bino. Apambola yo papa na Kalamu kuna. Frère Georges na Kalamu. Zamba Pambola yo. Alobi en tout cas maman. Soki bosa kaka bo mikolo nyonso mbele banda kuna biso ebongi. Nous sommes mal à l'aise. Est-ce que ça malam mobile ya lobaki za mal à l'aise ndako maman fo baba la kapona oza la mal à l'aise baba la kapo sepela baba la kapote mobile pas à l'aéré oui assez platé na bali pesa mo so te aza mosungi nanga asunga na makambo surtout vraiment mobile azaki da mo wazaki célibataire asuka blamba yemoko alamba yemoko asaka tu yemoko amunite na koki bosute azu mosungi mo saza mosungi aza mo panzi akati ya mobile oyina kata ndako pa mopa ya mopa yo utaki so munyoko la sumo munyoko la pa yo utaki okomi nzube te azuko fanda te okomi nzube afanda na kiti nzube asala boye nzube okomi nzube na kati ya ndako nono ba mamba botika yango bapa baza na kimia baza na sengo eza mabala moya bana na nzambe ya kimia ya bolingo ata tolema tembele esele lokalaise to yamba de kuna biso bususu za kobenga. Allô? Allô maman, bonsoir. Bonsoir. Maman, c'est Félix Zana. Merci. Accueilli à sepeli na émission maman vie banda kamalemi malemi oui moko ta banda na vimba la moko abali kamba moko riche ezakara rara e banda histoire moto yebi amote vraiment o mona ka be o ko juste banda ki muke pensate to banda ki pe eloko moko te sema yeko pambwa na sima apamboli bino c'est pas non zamba peso mbora na peso. Allô? Oui, bonsoir papa. Qui vous bénisse aussi. Oui. C'est le frère Akin pour le Fouka. Oui, le frère Akin. Nanjili. Oui. Je peux signer ma carte parce que nous allons chanter à Rolanda par émission parce que Kobima Bima. Et là, le confinement nous a donné l'occasion à Rolanda Yango. Donc, on y a la maman faux, la maman Loubi. Merci. Certaines sœurs, moi, réponse à moi, réponse dure, d'amour. Vraiment. Pour repousser l'homme de face, papa et bazar, voilà, vous calculez l'atmosphère, les voisins sont là, ça diminue un peu l'amour. Je vois que c'est une lourde responsabilité parce que nombreux de nos soeurs,
allez vraiment préparer dans les mariages. Parce que quand brut, et je crois que même le système où apparaît, instauré, il doit vraiment faire des grands efforts. Et nous avons aussi à la position. Jamais pas mon avis, les amis, maman Lobi, maman Faux, jamais parce que nous encore une longue vie sur la terre, une longue vie de bonheur. Merci beaucoup. Merci maman Fayoki. Ba sœur Moussousou bafundi bino. Bozaka na ba réponse ya mabe. Ozo ko reprocher mobali na miso ya bana, na miso ba voisin, peut-être même ba visiteur ba ye. Ayebiso par exemple chérie, oko osombela papa ya jute sucré. Ce qui bongo ezati. Benga chérie na ndako n'est-ce pas maman. Papa ya kana ntukasite. Ye nazoke ndo somba yaka nanu po oyebiseke papa mbongo kokoka te na pembeni mama loba nanu yo moko ngai bana nanga basi pesa pasi libala so na noze pa na bino ozolela Seigneur Jésus parce que bondela po nanga po basala nzamba ti maboko po tizala peso mobali okendaka ti mangenge po te nzambe nanga pesa nga libala soko mona ndaka libala bani ko négligeango oui papa le biete ozoko reta musala bite mosi nanga eza mama le biete sombela papa ya baisomba secret yo tomoki wabi mbongo ngo mbongo eza aza mbongo benga papa pembeni vraiment olubile olanga sheria kanana azami kama oyebisa yo aye pembeni tunasa na mbongo pusenge sina za na mbongo somba secret kokokati soko mbongo za nango opesa ngana sombela bango secret mabeza wana kana balangage ya mabeli busoma atikira makeboni ko mbongo ezate koyokisa mobali ka soni na miso abapaya na miso abana ata to moki na miso abatu kanga ka munoko na yo supporter yango to yamba nano ndeko la biso. Allô? Allô, maman? Oui, bonsoir. Tozolo kayo. Usana musika radio to ya télé na yo oyebisa biso. Allô, bien. Mesure ni roko diminuer libu. Toko pesa sima. Oui, toko pesa recette ya ko diminuer libu. Toko pesa gymnastique ya ko diminuer libu toko pesa sima. Merci beaucoup. 09 98 18 91 71 des numéros d'abisso d'appel. Papa abengi alobi ete parfois ba maman bayeba ko se comporter balamu te liboso ya mibali na bango respect zate considération ezate azomona ekaka mutu kaka ndenge wana elobata mama fo obondele na mangengenge obondele passer ba uti bondela boyna boy ba bondele ozwi libala mais ozo considérer mobali yango te ozo finga na miso ba voisin na ba voisin ba kopesa respect mama fo yeba ke ceux qui ozo respecter mobali dote biso peut te respecter te ba ta pesa valeur te muta pesa ka valeur na kati na ndako za kamwasi to yamba na pesa ka mobali ni valeur za kamwasi a insister mingi. Allô? Allô? Oui. Oui, bonsoir, que Dieu bénisse. Amen. Maman, si vous m'avez dit qu'on a pas besoin de fiancé, comment va pouvoir vivre en la fiancé dans le Ok. Maman a coupé sa bonté la commune la fiancée. Ça va, maman? Ok. Maman, je peux savoir réponse karasiko. abindene ko vivre na fiancé tozana na oyo frère alobi basi bazokisa bango soni mingi même na re abus même na ville boke ko sobela mana mobile na yo yo lingela mbana te okokolo bango na malembe te boni ko sobela la mbezanga boye ezanga tina bo yango memaki nga na ville awa boye na bo ba makambo bongo ça va pas moi ça la ta ba la soni boke na ville ko sombela mba so mbasa bobala boyela mba wana to sango sombela mba oya sepena ngo boye mtotelo ndi yola takati alingela mba ola telamba mwa mulai e kanga so kingo support la tango alingi model wana le monde so alvela tamala mama mukuse bobai nanga vraiment mukuse na misana onte shiri na kokate ngala za mona nzana misala mba mulai mais alati albela mba moya ya kitoka sombelo lobite na lata te te mais mango komona ndako
comme le papa le lambo sombelinga wana ezamu kuse na misala mingi lamba ya mulai mais kuna lokolo bakte jwa rango nazo poza mbai nanga mais lambo sikoto bakise loko bakisa moi tisi na la takango pona ngana kokate na hata na ozaka jena kaka na kotamu na koza bien te vraiment à comprendre mais yo soka una été na ota ngote na so nangi oza démon basi musu balabala mbele ba oza démon Jésus oh on le finit oh siko yo lingaki démon de so kaza démon bondra ponda so mbono na ndimile banzambe te comportement no to changer mbai na yo vraiment comportement na malamu ko changer mbai na yo ata yo kuna pona débat on pona ni opona mbala zali aza mwana nzambe ta mondimité za mwana yo za chrétien siko faut ça la tout gagner au bala ayaka tele bala nzambe vraiment faut ça la tout amona te mwasi nanga vraiment aza mo Christ to koyamba nzela de komoko awa allô. Allô. Oui, bonsoir. Ok, maman a coupé sa réponse. Jeune sœur Nabiso, Alobi, comment est-ce que Bako vivre pendant les fiançailles? Une très bonne question. Parce que Banabasi va déborder na fiançailles. Fiançailles comme le quoi libale hein maman fou. Bakane ba fête ka bombale. Fête un peu si la rappel retard. Et si la ba 23h, ku drum sur 23h, ba marina ba kotite. Ba ine wana ba kumgozonga. Kumgozonga na nzela ndenge mwana abatu. Ba kuluna pe ba kuma na nzela. Hein? Moi ba fiançailles batambola ka. Sispe. Batamo oke mobali fiancé na yo. Aye pa na bino aye kotala yo. Au succès na porte fiancé. Voilà makambo kala. Maman Lufi. Ya voilà maman makambo kala maman fo. Biso ba jeune fille mikolo ya moteur. Pona ko batela ba. Na kende ko tika ebenza tina ndaku na ye. Mwana mwasi ake na kotela ka fiancé na ndaku te. Oh mwana ndaku na timko ko ta nkata ndaku ko ta libala na. Oui. Na kedola mbele. Wango ezaka toujours libanda bala. Na kedola mbele te maman. Aya oleke pa na biso. Ne sukola pe bilamba. Aya tina blomena osukole pa na biso. Namona pe ndako azwi namona. So ça peut se mo blongo surtout azwi ndako ba pese mo mona mo ka kene pe mena mona ndako ba zwi sikolo. 09 98 18 91 71 numéro na biso d'appel. Allô. Oui, bonsoir. Donc vous avez le plan de famille. Il a pas une semaine, maman Olembi pona nini? Alebi bon. Baza basi biba. Oh. Yo za mwasi ya liboso to ya mibale. Yo abala yo officiellement. Siko mwasi wala msusu bazar na yeka. Mais au fond d'ici autour du été du Cameroun. Maman, on est naïe. Papa, c'est la dernière équipe de Kempo qui a coupé la fille de Jani Loba. Avec combien de temps que la zone de la Bayane, elle va dire le ici. Sur le lieu de l'eau, pour la question de l'eau, mais pourquoi tu me mets dans la caractère, on a des choses que
Est-ce que asambelaka? Asambelaka ndia ba catholique maman. Ata sango funda e pa sango. Pendant les moments que tu dis je suis pas catholique. Ba bengi bino mibale masuna mbaye basolo na bino. Bongo obenga biso après émission. Tokopesa yo numéro à maman faux. Comme ça tokotala ndeni tokolande la couple wana. Merci maman. C'est makambo ya coronavirus ici. Ok, tokolande la bango ezali basala nzambe. Nyonso pe bochanga na prière. Bonda pona nzamba sungaye, bobali na ye, aza suna ndakute. Azako bima kozo azwaka makangu donc moyen qu'elle veut. Il faut basala nzamba solo na bango mwasi na mbali. Qu'est-ce qui va? Il faut que solo na couple ngombalé. Eza na esprit moko elingi te afana na mwasi parce que ya za mwasi liboso te azoboko la bano ya bota liboso. Allô? Allô? Oui, bonjour. Kuiko pesa basere nini bazalaka bapesaka réponse mabe bato bafandi basero bapesaka réponse ya mabe bato bafandi azopesa mobali ne réponse ya mabe. Ok yango nde nayana bisa bino boki kopesa bango batoli nini mama balobeze pa mama afo azoloba. En tout cas baso bapesaka mibali baréponse abe bato bafandi eza malamu te. Mobali azali chef ovandi na esika mobali to areproche yo kanga kaka monoko noko répondre yete esika bato bavandi ntango bokozonga na kati na ndako oyo mobali na ngai likambo bangi na ngai miso ya bato esalinga mwa pasi na miso ya bato kanda na mobali eza malamu te. Toboyi bilenge basi bamama babesala mibali baréponse mabe bodefend bato toboyi yango eza malamu mabe eza moningu mabe babi femme soyez soumise soumission yango wana vraiment soumission wana eza soumission te wana za mosi mwa za rebelle mama na miso ya bato ça mbano ba réponse mabe oza ko dégrader mbano comme ça ko loko pamba ba mbano ndenge ni vraiment so mso afingo bai na yo yimo mwasi ozo mona mbano pamba mso za sele bongo yo mona za malamu c'est bien musa pesa mbano ne pesa mbano kilo ezali mwasi vraiment anga te basaka na mbano na ite po asa mokonzi nga chef na mbano nga asa mbano nga za mutu mo te faut respecter même na miso ya bato vraiment non on faut honorer mbano nga. Non. Bo changer bizalé liko pa. Bana basi bo sana bizalé. Maman Luvi. Bana basi ko monoko mingi. Mais pourquoi? So mona mo sasa monoko para. Tira mbali na ye. Non. Ko mona ko finga mibali. Non. Yo bali d'ailleurs ataza mobile na yo te dans nzela ko finga mbali te. Oui. Non. So mona mo sasa na ba mibali. Bana ndaka banka ite. Non. Là c'est trop hein. C'est trop. Allô? La provision en date, biloko yoto vivre pesa. Yapesi mwasi mongo ya bise lelo na tongo aboyo lamba. Boyo motenga lambo, osanya boyi na kali mabe. Après mwasi provision en date ezali. Nyonso ezali apesi mongo na tongo po ke nosomba ba épice alingite aboyi ko lamba. Mama ata ozana kanda. Ata bo disitela mbayi na yo. Na tongo lambela mobile na yo na tongo sema mbando pardon balala kana kala te mamba lufi basi ba est-ce que basi ba ebi valeur ya libala bolele bino mbale bosoli bino tango tele mbofani pe nengo wana na bola butu na kala lamsa mobile na yo mobile na ngalimbi sangai soki ta sidi papa limbi sangai mobile na tabo ko limbi sayo na tongo wana bano sala devoir na yo bombala lopango sukola chelemba ya ko sukola sale tout lokola likambo ezala kite lambela ye bobono pesi mo bloko sa olamba te eza mabe koleka bino mo ki msamba na bino boni bana basi ya nzambe ba yebi ke bino mo bato oti da ba frère ba bimali banda mama fo bana na yo moko ya basi mutu bazotinda mibali ba bimali banda. Parce que baby que lokola za frère misu na ye batie couverture eza solo te batie misu na ye couverture te ba komi ko se comporter mabe
bazoto sa mibali te oyo ki deke frère alobi ba réponse kaka ya mabe akolamba te 3 jours akolobisa ete ba biloko bongo ya molimo mabe non molimo za molimo mabe vraiment molimo malufi obala sala blo sokata na ndako kusoma ma tomate oboyo le bina olamba lelo te bon na mboka balama olamba te tomate soki mama lufi soza na osala ka yo mwasi soki toza na guerre olamba kana tomate exa mama lufi oza secrétaire na bureau ya ministre siko oza secrétaire siko na bureau lobi PDG gangelakyo comme osala tongo lobi te lokolo gangela ba dossier na osiba te na osiba lokolo msala olongwa penza 09 98 18 91 71 des numéros d'abus d'appel les musupe mobile reprocher alobi oye moi munene mingi konda obandi ko soigner ça boyela boy c'est pas possible chérie c'est vrai makambo nyonso bazo on a pété maman foyo mutokendeke bapoto koyebisa biso penza ya solo okoloba na likambo ya makasi mais lobi yango na pété pe ici s'il vous plaît pardon s'il vous plaît chérie pesangalo s'il vous plaît chérie na sengolo ko mo balobaka s'il vous plaît na puto no ata mona kiba message nga mama s'il vous plaît maman s'il vous plaît yo sengelo ka na loma na olamba te armé kaka olamba kayo moko armé kaka ko armé maman Monica aza na élément moko parce que batata bali kovana na bandako te maman Monica oza na élément moko oyo ba policier baza kozongisa bato na bandako bokende na ndako kovanda na basi na bino na bana na bino komi lisusu na ndako mama aza kaka kotia ye mal à l'aise toyoka nano yango rentrez à la maison. Les pères veulent entrer ici que les médecins et infirmiers. Point. Oh, biso banque centrale, bami biambongo. Oh, biso de Gérard. Rentrez à la maison. Chacun rentre chez lui à la maison. Restez avec vos femmes et vos enfants. Bon, ça y est, la bande à côté. Rentrez à la maison. Les pères veulent entrer ici que les médecins et infirmiers. Point. Oh, biso banque centrale, bami biambongo. Oh, biso de Gérard. Rentrez à la maison. Chacun rentre chez lui à la maison. Restez avec vos femmes et vos enfants. Bon, ça y est, la bande à côté. Restez avec vos femmes et vos enfants. Élément aux intéressés, bisouana, rentrez à la maison. Restez avec vos femmes et vos enfants. Mais tant qu'il y a qu'on appelle un femme, ango, maman, faux. Ba papa et maman Lufi. Ba fond na banda ko na ba basi na bango la bana na bango. Bana nga mibali na linga kabino mingi. Na peta kabi bana nga basi. Ba papa bo habite bo fana na ndako. Na basi na bino na bana na bino. Mabe papa tikana na ndako ayena ndako. Uzocha ye malalesi. Ndiko kolopa babi kuna aza na barabara te. Siko okene siko wapi. Babi te mikojo sana babi ni confinement babi confinement fundi sonzo za ndako bosiko papa vani na ndako ozobenga na ye mama papa vani na ndako na kimia na bolingo sana bana malamu sala mbali pasi epela ay potengana bala kwa mwasi taba ozonga musala bi ngana kunza na confida openza mwasi na ngala kisinga bolingo nyoso oui na salaki na kimia na mona kitamona na respect na mwana lokuto sonu musala bole musala so sika ka 16 fona zongi ndako po bolingo yo esika eze na nga penza nano mona te ay mbani na ngana lelo sana ndako boye ezakale muso peso mo kana lingite mutemo no kita musala ko zonga eza peta dialogue eza peta ngwa dialogue tango ko bongisa pe makambo tozamba longola maladi oyo te to bomela na ndako kaka boye ko fona bo tozo mbongo ndenge ni oh nzambe na ngasunga mbai na nga amesana mi ko ko lukula biso mbongo ni maladi esila papa te ko bonda mama mukete ko bonde na mbai na yo osansina bana boza na tango mo bofuka na mbana bozo bonde ensemble
poni ko pete masolo botini to dialogue pesa wana amobali nanga talali mose mobali nanga te to sala le dialogue vraiment yo pe kanga motema o kanga motema allô oui apambola yo papa confirmer esungi poto yeba na bizaleli bien Pasteur, na demba malgré confinement, anda kuma exposa kaka kaka. Donc maman, il y a pas vraiment. Il a mais pour il a sous contrôle de bali. Il y a pas. Les autres que bali, il y a pas na sima. Likelemba ezozela po asalaka déjà likelemba sikoyo tokomi na confinement papa asali déjà provision sikoyo komi kaka opesa kaka mongo eloko bo ezozanga po ete apesa kuna na likelemba maman le fait au nyanyatiam parce que monsieur pesa likelemba tous les jours papa pesa ka mbonga bla kolia ya pesa ka ele msusu ali akata msusu 10 000 francs par jour il y a pesa likelemba 2 000 asoma biloka 8 000 mikonyo surtout papa siko afanya ndako kwa pesa likelemba ezate mama mbonga bla kolia pesa likelemba te soko sala ka mbongo na yo ndo longo sa dikile na mbonga bla kolia okolisa bana te okondisa bango peut-être okozala maele ya kesi na yo moko mais soko okoti na likelemba eza mwa pasi eza ba obligation oyo okendeke mosala te ozalaka na ndako oyebi te soki lobi papa kopesa 10 000 to te tu vois okota na baengagement moko yango te toyamba ndeko na biso allô Allô oui bonsoir allô bonsoir maman bonsoir nazolanda bino ya direct na tv masolo eza vraimen ya bien makasi ngai bobeta tete mokie makambo ebele eza mpe na bafoye eza baproblème moko spirituel bamama mpe baza mpe na makambo mosusu basalaka baoka ya malamu me ozomona frère kaka et surtout biso na message toyebi ke mosusu aza na molimo mosantu stress ndeko oyo azala na stress oyo na nziko yo mosantu te eza mpe mapasi ata soki asaleli mokomona ataka babiloko moko donc bobeta mingi te bamama na vie mpe ya priere balandela nini bazonga nao na molimo so bazongi na molimo ekosunga bango mpe na makambo mosusu donc c'est ça mais bozonga makambo ya kitoko makasi merci maman sete nango aspect spirituel merci oui malobeze pa mama alobi ke ezali na bacouple mosusu makambo nyonso bolobi bazosala yango mais okomonaka ya quelque chose qui ne va pas wana eza du côté spirituel. Est-ce que maman kokobeta CTT pour la vie à prière maman vie à prière c'est vrai hein, maman c'est vrai beaucoup de femmes ne prient pas tellement mais maman bazaka maboke film buena boy baza masolo et tout ça mais prière penza baza nango maman libala ezaka bitumba vie maman le vie à prière les qui surtout tout na tango to vana bandako maman le vie oyuti na tongo avol moi si na tongo ava suka la muki liboso mabolongo na se amen kozon sanzambe matonde pa nkolo Kristo na ndenga bateli yo ko banda butu amoni si otongo le peso makasi ya kotele makuti mabolongo na se o remercier na nzambe amen otiki mokolo maboko nkolo simasia obondele sili simona o ko la mukawano voni ko saba misala na yo après ngo bomonde na bana ensemble na lele moko sisi ko lamba bo mama la tango moko ezali okosuka bondela eza na tango mama eloko liki prière ezalité mama omoni libale za kabitumba mingi so tsaka na maboko nzambe nzamba kubondela yango amen yo za ka négligence na mabondeli ozo pesa ka tango bondela te tango so ngota bon bible to za ka tango ni ka te yo télévision ozo tela ka ya ba série ka RTV le otala te ka série allô oui allô bonsoir
Bonsoir maman, bon nazolanda bino vraiment na bokebi na intervenir na bengi na commune ya Kimbanse qui est précisément na Nzoko. Oui. Ah maman, en tout cas naza kolanda bino na bokebi. Soki na silisha pe na nga bopesa nga bajour na bino bosala bemission te oyo azoloba makambo ya spiritualité makambo ya pete oyo akoki kotosa atosi nanu te bongo spiritualité nde akokoma bango bakoki kokotela makambo nyonso tuka ya spiritualité o spirituel asali boye o envoûtement ce n'est pas normal fo kotosa nanu makambo bazoloba o bozoteya wana batalela nani bamama batikalaka bamama bayokaka kaka batalelaka te ojuste ekomani oyoka terre en Christ o mama présidente o tout ça o boyeboye donc mongokola bango ekoma nde gilete oteya bamama malamu na bino eza kitoko makasi vraiment na sepeli yango. Merci beaucoup frère Gédéon na Nzoku kuna na Kibaseke. Alebi mama ta baso spiritualité. Ba mama baso ba spiritualité mais o ezali simple. Pour la kotosa soumission exacte. Ko servir mobali. Ko tiela ka mobali biloko na mesa. La soumission d'abord, la femme est là pour la soumission. Oui. Mais la femme est là pour se soumettre et pas mobali, c'est comme ça. Oui. Merci beaucoup frère Gédéon. Merci maman. Bon, ça va programme la bino. Tozaka chaque jeudi en direct, chaque jeudi à 7h-ci. Okay. À 17h, hein? Oui, 17h30, 18h. Chaque jeudi, hein? Oui, chaque jeudi. Ok, merci beaucoup, maman. Merci beaucoup. Amen, Apambola. Yo. Maman. Le qui me tue à babite, femme soyez soumise. Vraiment. Balbarate, avant moi, ça va aller. Faut pas la moza na molimu santo. Oyebite na kendo samuzamba changenga. Somba zamu. Pour les balles, ça n'a makambo ebele. Babite femme soyez soumise. Soumission na kutime tonga pratique. Yo le banzamu ebibi me na soumission na ndako ezate. Obanga mobalite loko moko te kaka place ya mwasi e bureau ne zaka na ndako. Babite femme soyez soumise. Soumission faut mettre en pratique. Et ça quand on a Bible ka beauté, on met en pratique te. Otanga ka isili. Babi femme soyez soumise. Bami mari aimez vos femmes. Vraiment. Il y a moins ça doit partir au yaye. Oui. So vous allez que se soumettre en bas na yo, libala bino ko bonga. Libala na ko bonga. Soumets-toi à ton mari. Allô? Allô? Accueillis. Femme soyez soumise, c'est très important. Ah, c'est na se soumettre on na lembi na tikinanga. Maman. Maman, faut zaka soumise na mbai na yote ponga na kagina no misu parce que gana yebi comment il est. Mais allo banana bino peut-être bokolo banga na kumisaka ye peut-être mingi non. Eza pona kokumisa été. Ce sont des choses que j'ai vues chaque jour na zakaipa na ye na mona kaneni ni bazana mobile na ye na mona kaneni ni a se conduire kana bana na ye. Na habité ceux qui le collent bientôt c'est 50 ans de mariage, n'est-ce pas? Hein? Au moins la carte libère Bino beaucoup c'est 50 ans bientôt non? 49 ans. 49 ans de mariage. Maintenant na mona kaza na kaka. Le col moi jeune fille beaucoup boyaza que pas à mobile na ye, je l'apprécie beaucoup en tout cas de ce côté-là. En tout cas, na mona que vraiment dégueulasse quand son mari parle. Parfois même elle peut fondre en larmes. Au moins maman faut aller parce que mon père n'est peut-être à l'objet moi ma casse toboy allo bakate au moins mon kabozo salanga allo bakate elle est calme. Moi je suis témoin, elle est calme. Peut-être après ce batika elle a reconnu c'est papa ponini moi na wana saki mabe ngwana na zero gangele faut dire ko gangela bana boyete par exemple. Non. Ba maman ba bakate mibali bazana na tempérament bango mibali katina oui denzamba sali alingate mosi a dominer azana kola ngota lingite anila satenga za mobali oui ibe mosi le uzala féminité za katina maman amen yo mosi linga uzala kwa mobali maman faut mabe mosi bakate mobali alinga mona ya za chef ata ganga siliki uza mo maîtrise mite na kanga mite bo azaka na raison na Dieu te bénisse maman kolbata papa likamo le bakona
namoni te zaki bon akotala sima lobi te ozaki na raison akopesa raison sima tango on a toujours la raison pesa raison yango. Merci beaucoup maman Fosini Bazenga Djamba Pambola et Makasi. C'est vraiment une femme au féminin hein? Quand ndenge bongo na kalo baka ndenge za femme au féminin. Allô maman, bonsoir. Bonsoir. Maman, pardon, na sengi tino bochanga na mabonde na ebite na sala nini na vie na ngapoma mérite nyoso. Pardon. Likamuni noza nango. Maman, banda na bala na ebite, faut que pesa wani mekona bino ya tuklacha ya biepo na ebite bino bien. Bochanga na mabonde lisamba sali sabina ngai. Liba les amalamu te ou bien ozobota te problème eza nini en gros nazobota mais libala ndeza bien te. Ok okozwa kaka numéro oyo obengi oyo lero oyo kobenga tokopesa yo mama afo akoswala na yo. Merci maman. Merci. Tozali kokoba 09 98 18 91 71 des numéros na biso d'appel. Il faut être une femme au féminin. Vraiment, si vous avez maman fo aya awa pour être solo la biso na likambo oyoya être l'épouse d'un homme heureux, c'est à cause du témoignage ya pasteur Baruti oyoye moko apesa kabutu moi ki na la kamalamu dans la mukakamalam. Moi je suis témoin oculaire pe nyonso na mona kayango na lobaka. En tout cas il fallait que toi tu sois là pour être l'épouse du pasteur Baoudi. En tout cas yangona tolinga ki ko profiter na ba secret na ye. Elle était aussi jeune fille. Maman Fo était jeune fille, elle était aussi chez ses parents, yé par exemple à Salaki parce que to lobaka basio ba salaka bazaka boye basaka boye. Maman Fo à Salaki. Maman Fo à Salaki, maman Fo à Koti Libala, maman Fo à Botibana, maman Fo à Bokolibana, maman Fo mobile na yazo kende côté a tiki ba 3 mois ba 6 mois. Elle a supporté tout ça. Elle a supporté. Il y a un autre qui a profité de l'expérience d'ailleurs parce que mobile a loué tout haut et que moi je suis heureux. Il y a un autre exemple, un grand serviteur de Dieu, toujours moi si naïe, après ça biso makambouana pour biso peut être profiter de ça les maman na mabala maman fou biso to bala josana bilengo sana na bala qui na âge nini maman fou maman ngala na 20 ans. Ah merci abuti mwana ngala boso na 20 ans bala qui na 20 ans mais le mwana ya 20 ans total ana maman faut vraiment attendre na émission mususu mais en tout cas maman faut repérer sa biso ba secret. Allô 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 maman bonsoir kola pambola bino apambola yo wana sœur Madonna commune Ngaba sœur Madonna commune Ngaba nazolanda bino très bien kola pambola maman fo amen. Nazolanda émission na bino kitoko makasi pona ba conseil bopesa biso. Merci maman Madonna na bino makasi boumela. Merci maman Mado, merci. Moi c'est pas pour le travail. Zaba pambola yo. Pambola bino na beta moi c'était. Na beta moi c'était na moi ba provision de chez ba cher bala na motema makasi lokola biloko eza na ndako. Bayokela papa mawa balambaka oyo komonana. Amen. Atikate. Amen. Merci beaucoup maman Mado. Albert apesi bino mbote. Amen. Nzamba pambola ye. Azopesa bino mbote dere. Amen. Apambola bino kuna. Merci makasi na sepeli. Okay. Amen, amen. Ah. Papa le bité. Papa lambaka blonde ba yoki la bango mawa. Biloko za provision na ndako. Balamba ndinga mayele. Vraiment. Bosala bino bana mingi toto bana mseto mine. Olambi biloko bola ngo pe 2 jours. Osali programme na bilo biloko na bilo olambi pondu na bino. Olambi ngole 2 jours. Amen. Allô? Allô? Oh, alors kabisote. Maman Fo
Abala a 20 ans. Aujourd'hui, les filles de 20 ans dans nos maisons, comment elles se comportent? Mais maman, faut Abala a 20 ans. Et elle a gardé son mariage jusqu'à aujourd'hui. Imaginez un peu les jeunes filles d'aujourd'hui de 20 ans, comment elles sont. Mais malgré ça, maman, il ne faut pas dire par la banque. Je ne sais pas si pas la banque. Je ne sais pas mais comment est-ce qu'elle a pu faire ça? Il y a toujours papa qu'est-ce qu'elle fait pour être maîtriser un homme heureux? Il y a un qui maman photo ya banana on déconne biso. Allô? Allô maman? Oui. Allô maman? Oui. Ah, la chepeli koloka koko langa fosi, koko abota maman langa. Oui. La chepeli makasi, ngate nazala âge moko ya muke, nazalaka très têtu pa mobile. Mais na soumission nanga nakoma ko bénéficier ya ebele. Mais on a compris qu'on jouait na brutalité vraiment, la comme une femme heureuse. Très bien. C'est que na robanda ko benga koko afosi, abanda ko yemsanga na 4e année expérience à libala, malgré tout nazana mwana muke, mais na yoki kitoko makasi po la ma conseil ya maman ya koko afosi, ya prendre ngai fortifier ngai. Et puis si ngana landa ba conseil na bino pona umela na libala. Amen. La patience na une année, mobile ya zate nazo zelaye avec 29 ans na zanango vraiment na kanga mutema azalaki mobulu na landie la. Que Dieu te bénisse. Attaque au crédit na yesili makoko alandi conseil à koko na ya fosine nzambe apambola yo. Maman faux coup de chapeau madame Baruti bana baye bakate okobala mbale mukasa matata. Oui, matata une ko mbande okita ngana ba mbale ngaseka ataza akoyoka ngaseki matata tuvanda lupango wa famille. Oui, mais soki nazali bana nazo seka na bande ba base bande konai akokopsanga na ndaka lobina olopsanga masozo no seka libanda vraiment yo mwana moza siko o supporter okobetelanga masolo nyonso tu oza koseka libanda na vanda na kiti na bisi na mona koseka boye. Ozaki ka soumise. Est-ce que lelo na bozaki na message? Ozaki no ka soumise vanda na yo mama. Ozaki no ka soumise. Betelanga masolo na betelo poani. Okoyebi mwana na betelo poani tali yo. Attends, côté la message que ma caméra va se faire. Ce que au bête ma solo ni beaucoup se calibanda. Vous se calibanda keki li se calibanda. Bête la ma solo se bête calibanda. Na bamba na baninga no bamba no. Bête ma solo, bête bona bolbi. Ma solo na linga ngote. Vraiment maman fo jamba pambolo. Allô? Na solo soute. Allô maman, kola ba. Ave. Maman ménopause. Moi la maman faux. Amen. Amen. Là c'est la sœur Esther. Bazo banga mibali te. Bazo finga na mibali. Abenga ya tunike makabino zo koseka libanda. Ba finga mibali, ba finga na mibali mama. Jésus. Yo mto sui libali ko bondela te mama. Botika minoko makaso ni leva mibali bana nanga ya basi. Vraiment. Boto saka mibali na bino. Mobala somelo ko pe bana mama, bana sikolo kuta. So mbala akokosa Maman Louville. Savo c'est la mona ndako. Ma bomba papa savo Cécilie. Oh Yesu. Bon on a pas au bango savon ta. Bana basi basilo lokuta na no monate. Vraiment. So mo so to sakati maluve sangana lokuta. Yebaka lokuta et pesa ndoka moyibi. So ko sa même ko so riba bombano bon on a pas. Na poche. Comme j'avais 5 000 ici, mais j'ai fait seulement 3 000. Qu'est-ce que tu as dit? J'aurais 2 000. Oh,
Toi, allô? Allô, bonjour maman. Bonjour, bonsoir. Oui, je suis venue à dire à ma émission. Merci. Mais Bolingi, ils m'ont dit que la maman va vous dire une question. Allô, Bolingi, ça va dans téléphone à téléphone. Vraiment, maman Faté, hein? Tu as qu'aucun téléphone. Merci, maman. Merci, maman. Maman, follow banane. Maman, le banane. Nalobia, yo moi mo so va ndanda ko boye. Mobala gangelio. Obali ko finga mobali. Vraiment. Suso mbala sala kwa yo tu. Azo bondela yo. Momuni mbala ko la soba. Osama yele te. Mobali nga sala nga nyoso. Nazanga ka eloko te. Bono ko bonda mobali wana te. Vraiment. So na sengi bo apesinga. Na sengi bo apesinga. Na bite nzambe me so pesinga mbala malamu. Na ko sala mbala nga tu. Fote mobali wana azala l'aise azana kimia ayebo na yambie na longoli chemise na longoli sapatu papa uti musalo mito bonda nanza na pese ma ya pio opanguse mwa motoki obali mwa sepeli akosepela bana nga basi siko Paka olubile loko ala na siliki pa pesa na kambongo. Bozo unika mbali pali kolambo, balinga mbali pona mbongo te. Merci ma. Bolingo eza pona mbongo te. Botosi eza pona mbongo te. Babi femme soyez soumise. Soumission wana zaba kupambola. Kote yo sabani na pe kola kupambola. Okosangelo kote mama lu. Mbala tantuka mosi nanga asala nga nyoso. Asala nga bilamba, arepasela kanga, alambela kanga malamu, ayamba kanga bien. So mbala komba uti musala kombo uyambe pese biz. Akoti na ndako olongoli chemise. Po ba mama balongola mbale blo chemise oya pembeni. Bamba luwa ne mbongo. Miyo yanganzi bapese nga mobali wana alongoli nge pa na biso. Abalinga honorenga na baboti nanga. Honorenga na miso nzambe. Bobala na ko honore te mama. Na ko honore ye mama. Anorenga alongoli nge pa na biso. Apekisho likambo po yoki yo baza ko pekisa yoke na boy masolo. Otika kite. Otiki. Honore alongoli pa baboti na yo. Honore na miso nzambe. Na miso aleta. Atio na kati ya libala. Papa na basepeli penza basepeli bon honore mobali te mobali nanga papa mobali nanga soki yote binga na zawa so yote mbesinga na kufaka so yote minga na koza la beauté kumisaka pela msimu mobali na yo mama longola ko finga longola ko chola mobali na yo mobali tali ne kutaza ata kutagangeli yo ata za matata mais kumisaka mobali na yo sepeli saka ye papa apesa ko nyonso mais yo ko finga ko chola ko mwelo ko pamba Olamba atangate atata mama Lufi mais ça ko lesanga alolesanga apesinga valeur na mama soko pa lelo ndo za obala lobite atiki yo umugolelo wa sima wana asubo mengo wana c'est ça okoma muninga mama biloko so mona atikelanga kula kapela tanga otanga osana mobalite osana valete ba ministre mimi ya gouvernement mi bazani bayi na bango oui babanga mbali na bango yo le bia ngana tanga na kusala musalo za mobali te za kamosa za pena valeur mama ba oya kusakana no bo puse mbali na no valeur boku misabango bo sala bango ya bazala mbali mo kama malamu bazala ere na mabana asali lo pe likambo sikumisa ye na malufi ubana ngo sama fanda na yolo ba penza mbali kitoko ubana nanga sio bala ngate mbena za wapi vraiment en tout cas c'est merci pisinga mbali malamu bo oui le problème mobile no bebelo ko yali ngaka bolambele osoma le surprise so osana mbongo so sobele pomba no sous-vêtement osana mbongo so sobele pese moi chaussette maman chaussette so mbali pe mutabungisa na ko le vipe zaka moi si omoni rideau ebe papa to changer rideau bususu omoni ma fleur na ville so mi fleur otina mesa otina na mesa mutabungisa ndoko zaka moi mais so pesa mbongo ma obombi mbongo ali kilemba mbongo pa ekende bango osana na opening lemso ko sana malade Pamba la pesa kambo. Oui. Te bana ngabasi boza la beauté. Boza la basi moko ya malamu. Ibali pe basi pe to bala basi. Uti biso bala ba chrétien. To so ka le banze mi kolon surtout. Ba te so ba pasteur. O ba te to vivre ngo mama lu fi. To ba ngaba na biso. To sela ba ona tonde balingaka. Lokolo mi kolo ya confirmer mama lu fi.
sepeli sape muninga ai santi pe ke na bala mi ba mususu ba yonga ngama wae mwasi nanga kutu abanga kana ngai te nazaka lokwa na bala te azana mawa penza ce n'est pas bien maman solo baba yo kutu mino ko lobate tikanga na loba so bosana batu bosala solo ombona ngai bana ko lobate tikanga na loba ezalaka te allo Allô, maman Louise, comment va la ville? Amen. Apambola pasteur Baruti Mingi. Amen. Apambola maman Afo. Amen. Apambola maman Louise Avandi wana. Merci. Iloba nzambo tozote ya biso. Biso tozovivre yango na ndako. Amen. Naza heureux ya kovanda elongo na mobali nanga tozotala chaîne oyo en direct. Amen. Et naza fortifié dans la foi. Amen. Parce que soki tovivaka lelongo otenge koteyaka biso nde naza moto asoni sikoyo ya kotala televizio na mobali na ngai. Vraiment. Parce que nano andimeli liloba nzambe te me ndenge liloba elobaka na biso tovivre liloba nzambe toke toganye bango. Amen. Naza na esengo parce que nazotala yango na ye e naza à l'aise mpe azosepela ke lolenge na ngai ya kovivre nzoka eutaka na église na biso. Gloire à Dieu. toza na ye liboso ya écran vraiment naza na chair de poule ke oyo kaka toyokaka eza témoignage vivant lelo na kati ya ndako na ngai donc naza na esengo mpenza. Merci bato bakikaka nanu mpe bakontinue kobondela nzambe asunga bango. Amen. Mama afuna mama luvi nzambe akontinue kopesa bino makasi na mayele mpe bokontinue koexorte biso mpe tovivre eloba nzambe na bandako. Amen. tokala te enlèvement ezosalema ntango soki tokobikisa mibali na biso na nzela. Amen. Gloire à Dieu. bapambola bino mingi ko bapambola paster baruti apambola basosi apambola mama afo. Amen. apambola baruti tabernacle nyonso mpona eloba nzambe ezoteyama te. Amen. Nzambe apambola yo ma soeur. Mama Esther, Hein? Mama Esther. Nzambe apambola yo mama Esther. Mama Esther nzambe apambola pe chérie na yo. Apambola ye aza frère na biso tolingi ye mingi. Amen, amen. Amen. Oui. Bandeko balandi nalingi kotika mabafu aloba. Vraiment. Même tant que tu lirais to bande émission oyo nalobaki mama afo nzambe apesa ye malobo ya koloba. Ce qui moi si abongisi ndako te ndako wana eza ya kokufa mama afo. Ndako eza ya kokufa bana baza ya kobeba. La femme est très importante. L'éducation de la femme est très importante. Maman fo, toyambi mutu asuka, pote maman fo aloba. Allô? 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 Ozo kabiso te? Allô? 640 na suka. Allô? Akei, tolingaki na mwa minute mukio etikali. Maman faut appeler sa conseil na basi ya ba chrétienne parce que tolingi to sukisa pour na lelo. Aloba quelque chose parce que tant le besoin moi si mon Christ aza mwinda maman faut. Mais mwinda ngo yozo pelisa ngo wapi? Moi si mon Christ azali mwinda. Mwinda faut ezali kola mesa. Enge ngali bana boso kati na ndako na mama. Oui. Même aux amo Christ okende ke losambo, okende ke ba veiller, okende ke ba réunion ba mama, ba mama, okende ke ba bangengenge, mais boso e utele boso na ndako na yo. Oui. Mwinda e bana kati na ndako na yo. Oui oui. Pelisa mwinda libosa mobile na yo. Babi femme soyez soumise. Soumission na boso et pas mobile na yo. Yo to saka passer mobile to saka te. Passer aza mobile na yo te? Non, aza mobile na te. Mobile na yo mona kailo ko pamba mais yo sa pas pasteur. Non banda ko tosa mobile na yo. Sala mobile na yo ndenge ya lingaka. vraiment. So linga na tongo soko ya ala muki na tongo akuta mai na ko sukola ezala prêt salela. So linga na tongo avake ne musala. Akolia fufu na tongo, ça le fufu na tongo. Allô?
Oui, c'est Papa Barouki. Nzambe apambola yo papa. C'est pour vous dire que la tête. Allô, tozo yokayo. Nalingi vraiment. Pas à la locola maman fou. Amen. Bana maman fou, il y a pas eu de raison que tout, il y a qui chasse. Maman bana tout. Bayoka ba conseil na yi. Amen. Aza moti malamu. Amen. Eza solo, ekosala ete libana lopa, ya bana na biso eumela. Amen. Na suki wana, ilitoa bino eza biso kitoko. Merci papa. Ah, Nzambe apambola yo pasteur. Apambola makasi vraiment. Merci papa. Ça c'est encore un témoignage. Donc, exact et traité, tozolo balikambo où ils allaient une vie de chaque jour, une vie quotidienne. Oh biso tozo vivre, biso ba toza pembe na bango, tozo mona yango, ezo pesa biso esengo sa yo motema ya kozala na pasteur ya malamu. Oh ya lingi mwasi na ye lingi ba sali libota kitoko, vraiment. Il y a de quoi copier maman fou. Beaucoup de choses na copier mingi pa maman fou. Et ça pour la conflater te poisaler awaye bien. Donc bandeko balandi atako to komi na suka émission parce que ça n'appelle la pasteur Barouti de to suki cette émission na biso ya lelo. Te lobi vraiment un grand merci à Dieu qui nous a donné un bon pasteur, qui nous a donné une bonne épouse pour notre pasteur. Que Dieu soit loué pour ça. Vraiment, maman, faut se gabota baraté. N'a évité ce passer à Gagaza. N'engenin. Zamba pambola pasteur Barouti a pambola moi sinaye. A pambola libota na bango. To suki si lelo boye. Mais tokoba jeudi prochain. Zamba pambola bino makasi. Pambola maman faut na ba conseil na vraiment maman faut que Dieu te remplisse encore de beaucoup de conseils. O se souvenir sous na makambo belé. Oyo sali kelelo mobile na yo azali un homme comblé, un homme heureux. Oboteli bana malamu, ofandi na ye malamu, ofandaki na mama na ye malamu. Donc eza makambo belé o sengeli oyebisa biso. Eza vraiment na makambo belé o sengeli oyebisa biso. To profiter na tango to zali boye oyebisa biso. Bokilo na azaki muto matata makasi mais ofandaki na ye malamu. Tout ça nous devons prendre ces conseils là. Tokoka ko vivre na babokilo na biso malamu. Maman le fait. Oui. To ça comme ça ko wana na babokilo. Oui. Bam so ko vana bokilo. Oui. O maman na ko sala matata. Ko vana ko lingai. Mais maman bokilo pono likanga ite. Na matata ne una lingai kaka. To se na bolingo no lingai, ono lingai, abono ko lingai. Amen. To solo lango maman wana ezakaka flash. Mais la fois prochaine to solo la comment vivre avec une belle mère. O yaza matata makasi. Mais au dompteye à lingio à jouer le corps moi si ça c'est vraiment des richesses que nous devons prendre chez Maman Fou. Merci beaucoup en tout cas Nzamba Pambola Bino na régie na monaki de Konabiso Sylvain Kazadi et Sylvain Mayele na Christian Kazadi de bazaki kuna na régie na réalisation ezali Mama Monica Kongolo na caméra et de Konabiso Framal Tolobi. Merci sous la supervision de Bob Barouti. Au revoir et à la prochaine occasion. Merci beaucoup maman. Merci.